Éternel Dieu azolo komuna kombona Yesu maseli lo bananzambo elataki nzoto molimo na eza na biso bana mama bo like bo partager bo cliquer na cloche à notification bo tcha ba cœur pendant ba commentaire na bino. Bana mama to yekolo ba bongo affaire ngulu. Affaire comme ma bangulu na poto oyo mobali soit desire princesse. Aza mobali moko balobi aza na bilakeli mabe. Amemaka bangulu na poto alia ba mbongo ya batu. Babiloko wane koma kusala ye ba retour. Doki yenenge amemaka basi na poto. To yebi pete soka za na maladi to nini. Ngulu nyoso ya komema na poto fwali ya ngulu wana. Ngulu nyoso doki yesi kwa kota ki na milongo ya bana teatre. Akoma ki kusala princesse chantage. Alobia kusili sabana teatre nyoso na kubunda. Asali li susu chantage. Soki pe asolo soka lokuta lobi abiba pe na Barcelone. Barcelone a lobi etumbai. Boko yoka Barcelone ndenga koluba. Balobi na yazo mema bangulu mena poto azan stable te azan esika olala te. Azan esika olala te poani azan esika mampe pa ya mama ya banana. Soka utuko zwa bangulu alienye bangulu na nzela okolia na ngulu a kinduki. Doki azo bima na bangu. Azo kote na bangulu azo bima na oya basi. Azo boti sa bangu. Vi stable te. Batu mingi basara makamba baganki wana. Batu mingi basara makamba bangulu wana. Musana maoka bomba kuma wako ba musicien. Mwasi nyoso azo mona fwa zwa abima na ye. Tanga azo bima na basi mususu ale. Ego za keba mbongo mususu wa pesi ye. O memenanga mwana, memenanga boy. Aba nuko liya ba mbongo abana. Kwa nini? Alingi mwasi. Azo linga linga basi. Alinga profe bongo kena ana mbongo. O ba fami mususu basara kulake la mabe. Yango ba mama mingi. Sobo moni. Mibali na bino basala musala wana ya bangulu bobonde la rapo na bana na bino bobonde la rapo na bana na bino paske bo yebi te oyo nini bango baliaka bambongo ya batu bango bali omuna mbongo bapeseke na fami moko boye amemela mutu batu ya azwine ti princesse mwasi na ye amemi mbongo bapeseke yeta mususu amema papa ya batu asa maladi ta mususu akufa na kichasa ya azwi mwasi moko boye amemi ye. Do batambu na kamini na bilake ni mabe, okumuna ba famiyo na bakomi kolaka mabe. Toyoka, Barcelone, ndenge akuluba. Tambu sa princesse bandara batu butu butu ba bengana princesse mabe. Ayana princesse na ba hotel mabe. Ngakutu na zui marien. Na zui marien le roi Fazer. Place on la les ate. Nga nobite, ba butu mousousu yoro buka na onwe palanga. Ba butu mousousu papa. Talaga tozala ki yana ba realite. Et ma mambongo, ma boutou moussou sur vous, quand elle n'est pas là. Princesse a supporté Marien Bongo Siko. Bisou tobayo qui est mon amour, ce qui mon bébé, to vanda boe, to komozo ba pression, to komi kozoa ba pression, ya batou o Marien a escroqué. To komi kozoa ba pression, pourquoi na ba vidéo, ba mona ki biso na nani na marien. Ba lobi ah mama formidable to rejoindre ndenge nini relation moko ya Matika Songo ba benga Mati Matika Songo to linga to zwa marien meto moni na ba Barcelone ba pesa numéro ba garçon na ba komo benga RK ba komi ko déranger RK papa to mona bino na ba marien. Marie, tu peux payer $5,000, nga na mwasi nga avance, fait to batele 5,000. Boye na boye banda suno la biso 5 mois. Biso beto bité, likambo to koko bété la princesse té. To koko bété la princesse té échoqué. Oza makam na été bot tapoté bot sa bakalo. To koko bété la princesse makam o té échoqué. Mobala tali sakay ke ana poto amona ki mbuta. Ok, awa mobile la zana ye li faza. To ya suko choke mouninga e sa biente. To komo benga marien. Marien. Ba bengi erka awa. Donc, kokoma ba koma ki awa na poto. Loko la ya fer soufra ka mama banana ye. Siko mama banana yo ki kamemai princesse. Alobi tro se tro awa o koma ni soute. Bon, mouni siko kote basi a poto ba souka a motema. Si comme mibali ya poto balinga ndenge manate mibali ya ba congolais surtout RDC balikela mungu mibali ya batamangala balinga buzoba wana zo sala
Bouzoba wana zo sala yo o accepté. Ngana yebi sabino wa. Ngana na ndeko na ngamo bo mobali na sama ka baba ngulu wana. Mobali azo lia bangulu bazo bota. Mwa savande na poto ayeba kata zo luka mukanda pasi. Mobali azo lia ka bangulu esuka yena bangulu alie. Me loko nzamba sala ki fiwa na grâce. Fiwa na yako suku ka bo mobali a bota so kan so ki 50 bana. Aya kana basi ne kaka yena princesse wana aokende pepa mama bana na ye mazo kosa kosa kaka zuka ne azo yakana bangulu na bana ndeko nanga mwasi kaka ya kuzini kake duanye asukuka mwana na ye o ya mibale doki azalaki na baleki ne mususu libanda doki osomuna ke mobali bobala ni boza bana mikeme difference ya mwana na yo ya mibale me ezaka kasuki inane na kati na bano ya bota na bangu na bangulu bando ya na baron ba mama ba garçon na bazaka ba très dangereux ako okokozwa pe sida heureusement de kona biso abenda kanzo to me ye akiza kanzo na biso d'adultère vous vous rendez compte ya liboma ya mibali ya ba congolais ndeka ina princesse bonga zulu ka place ko tia princesse babi aya wa ba bengani ake de boy ba bengani Njo kanda sa kane stable te mena kini kuna ba bima kalo kwa batu boba na mbongi bili. Paske azu wako suwa batu baye bazo ya na poto, batu nyoso ba okote chuma, batu yoso bazo lenga. Or, aza kine e garso moko mare wana suri su mare instable. Aza kine garso moko, abadeka kuzwa ba mbongo ya batu, ya bangulu. Nda kenda wako zwa kabasi, ole musala yo zwa te ya bangulu angu. Osala musala angu malamu, ya komiko kendo kuzwa kabasi. Abandiko okozwa nandoki baganki wana bayara na batuna poto et pourtant ba mususu pe basala yango malamu et pe sa bango bolamu donc yango Barcelone ekoloba alobi pe abima na Barcelone pona yeza lokumu asasa basi azoi batike maladie zali babala ka basi ebele bazaka na ba désordre na yebite so ba mbongo batu baliaka karma wana nde kitela ka bango to yebite. Parce que princesse, il fallait qu'il y ait un peu de boue. Aïe, il y a un peu de boue ici. Il y a un peu de boue. Aïe, il y a pas chéri. Bisou, quand tu dois m'arrêter, il faut que moi geste pour ma princesse. Il faut que geste pour ma princesse. Doué la moine à bateau, vous vannez, vous êtes sans attendre près d'autres. Vous vannez, vous êtes facture, tant que vous êtes facture, tant que vous êtes facture, Libale ya kalongo si ma princesse Bovanda. Tozo kote lwe pa princesse Marete et témoin. Bo koma na princesse kwebi so il faut sa geste princesse a mouluba. Ozo mona. Kende to sala mo prese attention mo robo ekuna. Famye mo na karake. Famye mo na karake. Mo bala mima ki mo anabiso na poto atana na bala ki ete. Me. A ça dit qu'à moi geste, tu es bien que moi on a besoin d'un poto avant d'être pas garçon. Ah, c'est quoi yo? Où ça qu'y a? Où ça qu'y a? Où y en a un poto? Ah, au lieu qu'il n'aura besoin de ma cam. Car yo m'ont manqué. Moutoi qui n'est qu'au zone en Italie, au lieu qu'il y ait ma cam. Car yo m'aura besoin de yambi yo. To fortifié yo. Non, il besoin que tu maries. Oh baby, bon délire. Mario Kondi, baby, ce qui te rote. Ma problème, en vrai, nuit, n'a pas d'Egypte, c'est au bon de la bango. Princesse, c'est ma rambo, tu n'as pas escroqué, kuna. Ton s'il s'en entre biso. Yo solo la carana bango. Yem sa bango, ke, ozo qui ne rejoint bango. Biso, tu aide yo. Tope si yo mbongo. Tope si yo mbongo, na biso. Zwa. O ben de la biso, m'tou moko. Comme ça, le rôle de l'homme a bon habillé. Biso, tope si yo mbongo. Yibit. Oyibit. To pesi mbongo la biso totali ki eskrokeri na hote toyo ke lo mawa. Zwa mbongo oyo bakisa, na mbongo oyo koko kata biye. Kango okende batu wala ba mbongo msuba tikele na ngo, pesa bando oko tabana batu. To yeda ki ote. To yeda ki ote. Biso to zama be. To zwiba apeli ya batu oyo eskroke na Egypte. Misusu, bandeko. Bande romsous na Chypre, soyina ba Israël, soyina Chypre kuna. To temporiser, to temporiser. Biso oyo lisusu ba zoba. To bibisi mbongo na biso ya mukie pete. To lobi marien, ma. Biso to koede yo.
Surtout ça, les gens, tout ça, ils ont pour la princesse ici. Je suis là, maman formidable, elle est Nazarana, elle a déclaré en Angunda, et Talio, nga Barcelone va déclarer en Angunda. Quand elle a ambassade, elle a écouté le dossier, elle a dit qu'elle était marié, qu'elle était comme ça, elle a tout été, elle a porté le prince dans la porte, tandis que elle a mis le canal. Eh! Moutou, biso ko tende to refunda yo. Biso ndende tinga. Na refunda yo. Oza malfaiteur. Oko ti sarabatou nzela mai. Mai to wana mkanda na oto zoe na hotel jou to ya ki kuna. Na apena mkanda na o marien. Oko ti sarabatou ma faux document. Ngane na refundo ti. Yo meme na kili, meme na poto nga refundo ti. Oye bien rote. Tcha fouen. Tcha fouen. Yo no zabo yo go refunda nga. Omo kaso la se présenté. Au moment où vous avez marié un petit gazon, vous avez un lobby, mbile yo zwanga, noke mo bimba. Si vous avez un mbile wana, vous avez un bokangao. Pour mbile, vous avez un bon mot, comment se fait-il au fond de moutoua boye? Aza en ordre na poto, ma ramne so tout is good. Vous avez un bokango marié. Marie lobby so ko kangi singa te. Na oya kini marié, pour ne bike. Ok, kin. Bon, zoara tana kin. Yo non ti kopete? Non, ok, kin. Dans quelques semaines, nan na kin. Ka ba peti non ana, ba ola tsa nga place yo za. O fou ka mose nga pardon no filme ou lissous. Marie, on ne l'a ote ya ya. Ni yo so o gloire a diye. Poso zemo bali moro ya responsable. A tous les hommes, il y a des tokoto. On a le bâti. On a gardé ta personnalité. Il y a une vieille princesse pour Oyebana. Parce que Oyebana, il y a un mabé. Égypte, il y a un zélo. Chypre, il y a un zélo. On est là. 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 YouTube, ah, parce qu'il y a des réseaux sociaux. On a bien ma yélété. On a tellement ma yélété. Et là, tu me souviens. Et Barcelone, tu es. Barcelone. Mon toi, ça, c'est la démarche à Porto Marien. Mon toi, ça, c'est la démarche à Porto Marien. Eh! Conseil gratuit, Nzela Marien. Batamoula, mon amour, n'a pas. Nzela Marien, pour la bino, tu vas faire la bambamba. Barcelone, mon toi, ça, c'est la démarche Marien. Andeni. Marie est la banzela na yo yemo rabi ko mi dévoilé. Marie est la banzela faut qu'en Égypte yemo ra lo ba ki amoti. Est-ce nga na ki na TV awa so pe na ba TikTok awa na ebisi bino ke ndenge zawana ndenge zawana Marie est la ko pa voyage boye na boye. Muto bimisi makambu nyoso o e bandai na oncle. Marie finga ki oncle na ye le kana TV muto li bosso. Assemble si marié, nenga koti saka bangulu, nenga sala raboye, nenga sala raboye. Moutomi bala yako leka, marié. Marié yako dévoile kop na ebiso koutou to simbi moutou tobi. Oh! Comment se fait-il inzela oh yoba kati kati yemo kwa sala rango ami loba? Comment moutoko koza maye lete boye? A loba ni ata oya koviko loba nyoso, mais il faut ami protéger. Moutou yemoko, a koviko mi protéger te, a protéger nga. Je ne sais pas si c'est la photo. Ok, là on voyage, hein. Non, on l'a qu'à papa Marie Boutique à la bien. Non, non, mais on coûte à la princesse Nassima. A Tindelinga. Mais fort, ni rôle, si n'a rien zambé, n'a rôle, so zapi. N'a quoi, tu sois à ta pardon. Rôle, so zawapi. T'es, il faut n'a quoi, tu sabatou. Bon, selon la TikTok.
Bon, solo na TikTok. Kibiri mo boyo ki mare atika bana ya batu, batu ya batu oyo ba spesa ki ba mbongo na bango. Atika bango na mboka mbongo soki wapi mare akima aya awa abia na bulingonde ya princesse. Ba mbongo ya batu azua. Bango batambola mboka mboka. So bakomi na mboka mbongo aluenda ku, aluenda ku. Ayeba nina mwa batamboka wana aluenda ku po bangulu mususu bako makuvanda wana. Ale yeta mswa kochi na ndamu na poto akoya. Babi. Yesu ka komi na mboka boy akati na epice ya telephone bino bozo lela kakuna donc basa kana ba masumu ebele ya batu mususu oyo ba mama na baba longola bila baba saka pona bango princesse ozwi de vie sauve soki mobali ona otu biso to yoki lelo azande moto akota bango bazwa ka bazana makambo ebele na banjoto na bango me ako omona plita ako latsa ngo mama bana na ye. Arolobake mama bana na ye boye na boye. Bakoma kana lokuta moko pona nini? Bila kele mabezo na bango. Ngane bi mama moko boye. Eh, ayana poto awa, ayana poto awa. Po ya asala ta 4 fois ya kakati. Pona nini? Baganke ba melake kambongo, ba melake kambongo. Malaje mama na yako koma makasi. Mama na komi na poto bwa kufi. Pona nini likolo ya baganke oyo ya lokuta? Bagan ki a lokuta oyo. Ozo, il faut to bonde na kamakasi. Bana na biso, bandeko na biso, bakuta na kana sokta mibali ya boite. Siko yo katiki batu kelke pa, batu wana ba olela. Na mboka na ba ebi motu te, e poto ba pesa e ba mbongo na bango. Ba fami na bango ba olela. Mobali ya ndengo wana koza stable na vi princesse, miopi mibali msubo ozo. Mobali wana eska koza la stable na vi. Au tambula kana milakele mabe mibali wano muna basuku ka boye abini na 14 enfants mibali ya bongo pona nini basi pe o bazo ya bapoto bazo linga ba ya poto mosi yo sazo linga pe yo bika caractère ya basi ya Congo ye pa zo linga pratique la ka muta ho nzoto awo muna ka so na pesi ganki nzoto na nga to muna ka likaba ba ganki wa na gresit. Bobosa ni lisusu garçon oya bimisa ki 58 mitakala ya batu oyo bakoti na Turquie Grèce. Na basi ya mabala o mibali na bobo bengisa bona poto na bana na bango asali sali bango azwi ba mbongo na bango akimi na poto. Bafi wana balandela e makambo ya mbongo ya kimaki abimisa na basi ya mabala msungu batika na Grèce. Na bimana Barcelone me tue maladi Maria yo. Maria wali bomba na mutu na yo. Oui, bon, c'est ce qu'on a décortiqué les binômes mariés. Ceux qui ont été mariés, à Mobali, ils ont été mariés. Ils ont été mariés. Ils ont été mariés. Mobali, ils ont été mariés. Ils ont été mariés. Ils ont été mariés. Ils ont été mariés. Barcelone, ma formidable princesse, beauté à Kaye, boye na boye. Attends, que Mobali, il y a Diamba. En salango. En salamoté. Cela veut dire quoi? À mon yalo, à relobaté. Bande ko mari bo sunga mari a roya ko kufa. Bo sunga mari a roya ko kufa bande ko langa. Bande ko ya mari. Bo sunga langa mari a roya ko kufa la minute yo. Ana depression. Azana depression ya grave. Mobali oya lobike na bimana na mama formidable na 2021. Ngana yeba mari na 2022. Na yeba ye na 2022, soki na mona maria na vina nga ebele koka 4 fois te. In for na 2022, na 2023, okane to ucho kuta na ye, na balalu na ni na tikiye, 2 fois. Donc, ezon te na kuta na ye deuxième fois na vi. Mais pour moi, na ke mbali moro boye, moutou na ye pera biente vome solo, moutou alobi ke na bimana ma formidable. Oana bezo princesse. Ah, oza bezo princesse a zonge la yo. On a besoin de princesse Azongelo. Oye, sous la nini. Nabima, ben, ma formidable, princesse Azongelo. Bon, c'est la boue, ka ba voice. Marie, anzima, qui te ki escroquerie, ne bat boye, bango. Deuxième fois, si yango. D'être, mouta bimana barça. Olingi sous princesse, mouta barça. Yo sous mon bal, anwoye, sou pa barça. Barça, na komina bolo, belanga princesse, il faut te voir, na lingi na bala, ye. Mais faut. Il faut être fou, toi.
Boyoka très bien. Voilà, et compris, ma visa et ça qui sont un mois pour être toujours qui est visé, les mecs qui ont besoin de son billet, billet comme compliqué, ils sont habillés, dans la grand frère, dans la tout le monde, à la qui est qui. L'être premier pour moi. Le col à paix Barcelone, à l'ingac se défendre à l'obi pas bimana Barcelone. To yébite ce qui a solo soit le coup. Ta bino pe ma fille à Kinshasa. Boko kufa ka lokola matembele ata pasa ngoza niteka nguba teka manga boko kufa lokola matembele bibali wana bomona kabayaka obagaki bazana basi na bango lelo bozo bomaka pe mabala ya basi ya poto ko bazana bana na bango basi wana pe balela bino boye basuite te boyoka ka lokuta mibali wana mosi wana na poto asala ngabo ya bwakela ngabilamba asala ngabo ya chamo bali musuka katandako boyoka ba version mabe bozo bota bana misusu bana musu mitu ezate pona nini basi wana pe apoto balelaka pona mibali na bango ubia balelaka pona mibali na bango bino bondimi na mibali wana po poso ya poto posa ganka salelo bo lelo yo boyoka bomona ba verita mibali lokola ba marin baza mibali mo bazara posete yo moko boko yoka koloba nina pas na nini la princesse a fouta mbongo wana te mais mama bana na ye azali ana bana 4 mois na passe mwana moko atika na kitasa obimisa mwana ana te mais bangulu mususu ba pesa mbongo na bango na ba famille na bango na bana mike ba mineur bazana na tamso sa bima na bango batu wano ba yaka na bangulu ba sala kama kambwa minene koleka ba musicien ba bima na ba mama mibimba mais ezala kapeso omoni moto to mobali to mwasi azana bizalelwana abanda yango kala ezalelote ezalelote na basi wana kutu ya zolo ba okino bima bona théâtre o abima na bango abimisi liste ba mibani wana baza bongo mutu na bango ezala bien te tala sikonda zo sambu sabana théâtre tala sikonda zo bimisa ba liste basi abima na bango ba koma ka sans pitié babi marana ba minère nzela nzela babi marana ba mama ya batu nzela nzela babi makana ba sala kama kambo ba oba lingi po ebi ke batu nyoso ba obanga ye po moni biso na itsasa so muto ame ma moto poto bo so banga ye so ki pasteur ya lobi ya kangola ka milimo mabe bo komika kolenga bo ya longola milimo mabe do biso na itsasa to banga ka nyonso to zaka na somo ya nyonso boyoka boyoka sko voice o ye azo bonde la princesse ko pesa sou mbongo wana te boza na chela bino azo lele la princesse ko pesa sou mbongo wana te boye na boye ndenge za wana osenga kinga voye jete nga inde mutu na yaki na yo na yaki no poto ko zoom sata 1 franc na ngate Nebi Sabino bose la boka sko vosa marien ye moko olele la princesse jamais kozo misa sou mbongo wana te mais tout à l'heure alobi ke princesse ana $11,000 tellement biso pe ba congolais mingi to za la pe mitu sala ra bien te to comprendre la zolo ba tu pe princesse izongi sa mbongo sko ba tu nyoso bino bo ba ke princesse izongi sa mbongo a marie $11,000 boza na ko se mesko soni kasi ko hein marien ye moko alobi ke princesse ko zoom sa no sumbo ngote ko senga ke na voyage jité na moko mutu na mema ki yo boya siko awa boze la siko bo mi yo ka soni awa bino ba tbolo ba ke marié princesse zongi sa mbonga marié $11,000 ce qu'on a lingina ko se bino siko soni tout à l'heure boyo ka ko mutu o ya uto senga 11000 kuna boyo ka ko mutu ngo zo senga princesse pardon ko zoom sa no mbongo te Ornella, kozo msa non bongo te, boze la boyo ka soni, boko ta boyo ka soni yao. O boni boyi, bata princess na boyi, ba baka ene kuruzu, so bino bora mite mama bebo, abe gri, pa tout le monde. Pa tout le monde. Pa tout le monde. Ye kona wutu ko loba ke, princess, il faut de voir, na, $11,000 mo yibi, maria yo kanisi batu yo tiki n'Egypte, princess mto gobi misabango, Okanisi bongo, tu es mitomane. Nanzimi pena mutu moka benginga bi barsa kola na mwa mobile wala te mela bakisi na poto. Raison? Bozo esko boyo ka ba voice. Oh yeah.
Azo lele la princesse, azo msambongo te. Bozela. Skobino batu obolo barake. Princesse iso msambongo. Woneza ki moibi. Boya boya asone, eh. Maramba batu boko tana lo yenge te. Vosuba ma bouni la bino po disiplina ngo. Mbongo ni princesse ozo msa. Princesse kouta lobi ke oui. Barsa. So la bandiba maram nanga mobwe. Moi mobale o atanda mbufona pe sakae. Me ye moko. Si y'a pas toi, l'objet qui il faut la PC Mbongo. N'a pas la quête, mais la PC. Y'a mon co, aolé là. Azolé, la princesse et le star. Kozong, c'est un homme bon côté. Kozong, c'est un homme bon côté. Kozong, c'est un homme bon côté. Pour ça, notre PC, nous va vous suivre. Awa, si comme nous, maman poto, mi balo, ba yaka ko escroquer bateau wana poto. Bino ofinga basi wanati. Eh bozui, bonna ko kino soa mbali la kichasa, aboyo alingine mutu mususu. Tika Mike la duchesse. Eh tika ansulu solo tranquille. Lelo bozo bande ko namna zongi sambongo. Ye moko lo bazongi sambongo tete. Hmm? Lelo bozo bande ko namna zongi sambongo, mais soki nde ko na bino mutu abengi saki mobali ya kinchasa ya théâtre eke ba meli mbongo. Nde boku finga ye na yeba position na bino te. Boli misanga na yeba position na bino te. Ngana ko ebisa princesse ke ndeko zongisa mbongo wane pa ya mama bana na ye. Hmm? Ubie soko yebi nzela nzela boyaki bangulu ba tikala ki. Tindela ne mbongo wana bangulu msuso ba pesa ki bambongo na ba rekipe ba mbongo. Hmm? Mobali bomba instable. Barcelona kumo piso ba $30 na poto. Baza ka stable te. Bomba kata mbongo wango na banki te. Bam, voilà, ton tiki bino boyo ki ba vérité, ndenge patience et paix. Princesse Anio kwa maki na mobali instable. Princesse Aluki na nzela, mobali anza mobali milake li mabe, mobali ya komema bangulu. Azo liaka bangulu nzela, nzela so pasana sida, toye bite. Abizou.